nalobaka boye oza na mwasi oza na bana esengeli ete toyeba nini tokolanda na kati ya libota. ABC1 site moko oyo ekangi masolo na monde ati mpona kozwa bainformation ya kitoko landa s'abonner na ABC1 soki obone okomona bemission ya kitoko bainformation ya bien musique ya malonga yaya mwasi papa mama oya kosabone na ABC1 te yaya façon na kopapola ye akolapa boniko ABC1. ABC1 Television. ABC1 Television. Le leader en actualité. Voilà, merci beaucoup mesdames, messieurs, bienvenue dans cette émission Les Talks. Les Talks est une émission sociopolitique qui vous donne des informations liées aux actualités de la République démocratique du Congo. Mesdames, messieurs, abonnez-vous vraiment massivement à la chaîne Oyo YouTube. Il y a ABC1. ABC1 is allé chaîne Oyo vraiment. Ils ont besoin d'informations vraies, na source. Chaque fois que vous avez la rabine d'informations, il y a ici quand on a bakoumi rouge ou na s'abonner massivement et puis na ba pour anglophone ba subscribe hein au appuyer ka wana na rouge et vous allez bien vous avez notification. Voilà mesdames messieurs, vous savez bien que la République démocratique du Congo, tout le peuple congolais ont focalisé leurs intentions sur l'organisation des élections en République démocratique du Congo le 23 décembre prochain. Vous savez, il y a un dilemme au niveau de la candidature unique, au niveau de l'opposition. Tout le monde a dit que concernant la machine à voter, les uns ont accepté et les autres avaient boycotté. Mais curieusement, une chose surprenante, nous sommes descendus ici dans la 10e rue, dans le siège, il y a UDPS, le parti cher, il y a Feu Etienne Tshisekedi, Otoyebi, il a plus d'une trentaine d'années, et Bundi pour na Congo. Bango, hier, ils ont boycotté, mais aujourd'hui, ils ont un autre message. Toroye Bango et Longona, mobilisateur national, fils Moukoko. Bonjour. Bonjour, papa. Bon, d'abord, santé, Naya. Ouais, santé, Tozarara, Tozobunda, Toza. Et bon, santé, UDPS, oh, comme il m'a dessous trop. Hein? Non, santé, ça bien. UDPS est en super forme, Kobandana, président, Tina va combattre. D'accord, merci beaucoup Maman Chantal Ayao, n'a pas osé, Zama Pambola Venus que vous allez à partir des États-Unis et Maman Commando aussi, n'a pas simboté. Alors, fils Moukoko, c'est vrai, hier vous avez boycotté la machine à voter au Baki, on peut aller aux élections sans machine à voter, Toyebi, c'était l'opposition, 20 candidats Oyo, il y a opposition, mais l'autre moni, l'UDPS a changé. Et pour rappel, le président Félix a fait tour au niveau, il y a Ouganda, pas Yuri Museveni, comme celui qui est le parrain de l'actuel président, donc on a trahir congolais, et il y a eu beaucoup de dire, anciens dignitaires, il y a deuxième république, qui on a dit rebellé, par rapport il y a parti, mais pourquoi vous avez trahi le Congolais? Anciens dignitaires, on a. Il y a deuxième république. Question Liboso d'abord, Tolobara non na machine, Tolobara non, Tolongoli non na bisoté, Tobaki sinde avec ou sans machine. C'est que non na bisweza. Tobaki si yango na idée, parce que tu constaté que la machine en question n'existe pas. Et ça a eu une intimidation. Poto Koka, Kolobareto Kendete, Kabila sa la élection selon et sans l'IDPS le parti du pays. Souci à Congolais et Zabamona Kabila te, na élection ou bien un soulèvement populaire. Souci à l'élection. Souci à Congolais zatege. Bamona sous transition mobo Kabila azala même baolobake il règne mais il ne gouverne pas. Souci à Congolais eza yangwana te. Souci à Congolais eza Kabila mona na lisusu te lokola ba ekras nekende. Lokola ba écrit ba komi na tableau ba effacer yango.
machine wana oyo Kabila bayaka na ona nanga. Mais fils mais Kabila pas zate ozotanga kombo aza sauté aza représenté. Qui est derrière Nyanga c'est nanga c'est Kabila. Nanga na toyebi ete. Kabila nde bayana machine wana nanga. Machine wana ezala o babengi munduki ya plastique. Bakoti na ona kati ya ndako ya Congolais. Balobi ne pesa mbongo. Soko bangi opesi mbongo. Machine wana ezala ga 5000 o 10000. Ka yango bamemia ona Kishasa, bamemia ona kata na Kasumbalesa. Kaka ba machine wana ezala. Kabila osasa ne ba élection te. Siko poto meme na suka logique. Andi maganga voma na kosa kitolo ba bota la siko. Longwa kende. Tolobi ke avec machine ou sans machine to kende. Le biso tolobi yango Corneille nanga ke golele pa minaku. Alobi na yeke tabatu wana bakomo loba avec machine ba okende. Or que biso to pesa ki machine wana e permettre biso to retricher po ba décourager. Et pesi ke nanga lera lele pa minaku biso to yoki. Batu misusu oyo bakata bango candidature na cour constitutionnelle. Bakomi kobeta mbunda ya non aux machines na idée que to tia pression to ya to koya na transition na kolobi la. Le problème est que to lobi to kende na machine. Po soki to lobi to kende te po bango bazo insister na machine. To koya kokoma na point moko boye. Oyo transition go salama Kabila rotia état d'urgence bato bazolo ba misuso bazolo ba non na machine bazalaka pe na batute oyo clair babengaka batute ke na ba manifestation bazalaka na batute mbongo bazalaka na ngole misuso eza manifestation autorisée nde bako louer bato na ba manifestation biso jokendaka babetaka ba gaz babetaka minduki ato pesi mutu $10,000 a ba gaz a violé ato pesi mutu $10,000 a oya na eti ba président na bango bayaka ka bango moko. Le problème eza IDPS tolobi ke toke na machine bato bazolo bake bango balobi non na machine biso tolobi avec ou sans machine to okende bazana ba représentant na bango na seni Il ne peut besoin d'un représentant quoi. Toza na représentant te po to retira confiance mais mutu na biso to retira to loba ke to lingi ete Kabila adoptai mais Kabila ndima ko changer ba représentant ya ba MLC ba INC mais ya biso Kabila lobi ke na adopté yo ezola kisage batu wana kuna ba représentant na bango bandima machine à voler soki machine à voler machine à voter kombo nyonso bobenga ngo ya dauphin ndenge tobenga kango batu na bango bandimaka ngo kuna libanda baya loba na peuple non wana eza kokosa peuple tolobi toke na machine wana président na biso alobaka ngo na podium devant bango Le 29. mais lelo nde tokomi awa boyoka bato akatumbi balobi tokoloba non na machine wana na ba marche lelo komi ba marche plan na bango eza nini tobimisa peuple na nzela Kabila boma peuple après Kabila décrété état d'urgence après état d'urgence tokozonga compteur à zéro transition bakoma ba ministre d'état bayiba ba mbongo na ba uranium nde ba mesana bana na bango bakoma na mbongo batanga na ba louvain na ba avar baya ko diriger biso na Congo boule na bango eza yango wana ya kokende kopanza ba biro ya seni na idée ke soki bapanzi ba biro ya seni Kabila azwa raison ya otia état d'urgence Wana boule banani ba opposant ou bien boule ya pas de majorité. batu nyonso oyo opposant pe likambo nini biso toye komona suspect mutu neti kinke akoma kokondane machine na volé
machine biso to benga ka voler. Qui a partagé le gâteau avec le président actuel? Ami benga Kabila désir Kabila tolembi onanu te. Tomoni yango suspect c'est que Kabila tindi ba communicateur neti na bara na biso tolobi non toko kende na machine yango. Peuple congolais kobanga eloko te. Mutako kota na ndaku no na mbeli so leke na makasi obotole mbeli ane tubie moko. Soki to mobiliser ba témoin ebele to mi mobiliser Kabila soka meki ko sala manyanga ko tricher na machine ya nango wana mbeli na emoko e ko tuba e na o ba bengi article 64 soulèvement populaire pour résultat au bango ba obimisa eza au peuple alingi te. Soulèvement populaire aux Oloba parce que le 26 a fallait qu'il marche Zalatoko kake bino UDPS boboyi ko signer pour obimisa militant ba ça la marche mais tout le monde ba monsieur il paraît ba accepter na ebité eza ndengeni. Toboyi ko signer ba tout kae mukanda to mono sali bien poi. Ba eli biso mukanda marche malgré to lobby que avec ou sans machine to signer mukanda. Bazui mukanda biso to signer ba ke ba bombi. Bazui ba signer mususu ba ke ko tia na hôtel de ville. Bazui cacher les réceptions hôtel de ville. Ba publier yango ko publier ba publier yango ba komi koloba ke biso to boyi na idée. Peuple ina biso bango bakoma ba leader. Pe makambo poto kende rapide. Poto ana réunion mo sikoyo. Makambo ba ya 3 millions de dollars et pas muto boketu. Ezala biloba lo baba na bona preuve te. Donc de quoi na akosi. Ezalo kuta omoni qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Ba komi koloba boketu Katumbi asa sombaye aspesa mbongo po mwana nae asa la mwana mariage. Yangone na websa ba combattant cessez les faits. Au président Loba qui cessez les faits wana ezali susute. To telemisi manduki sikoyo. Mututu akomeka na Félix. Azana masasi na tolo na minito toloba. Ata ba ya opposition. Bango nyonso ba opposant Nouveau Testament. Na lobby bango nyonso Katumbi. Il a dit c'est le Nouveau Testament. Ba ya lelo ba opposant wana. Na lobby Katumbi memba bango tu ba fayulu. Mutako meka kamere. Bango tu mutako meka aolala na mabele. Wana to lobby yango déjà. Peto travailler terrain. Bango le bakenda kotambola na monde. Biso to landaka bango kebo. Fatia Kei akei. Fatia Kei Uganda. Bango babi que depuis que Uganda président changer position. Depuis que Uganda président changer position. Et là konini bango bazolinga balo. Caméra lingaki ke président akoma kotambola nene tisako dodai. Hein? Biloko aba oloba. Kambo toyebaka ba peti wana ba lucha wana ti. Ba peti wana bazo permettre koloba na biso ba koko na bango. Baloba na biso ke tala ba peti. Bino ba kombata bino. Bino bakanga bino ba américain ba ko bimisa bino. Bazo ko sabino pa batu. Bokeba. Merci beaucoup. Je crois Fils Moko Kaza très en colère parce que dans mon livre vraiment bah Yana et Bimi hein donc lui qui ezui donc Mama Brigitte Chimbalanga na Paris nzama pambola Noël Boyembe et puis Simplice Balunga kuna na Ngwanzu bino bolinga Fils Moko tozana awa mais Fils Moko il y a encore un problème que ndengo tangi kombo ya combattant on a ya poto hier il y a confirmé makambo il y a 3 millions de dollars je crois une chose pareille et que ba pesi nini pour que bo tourner sur contre peuple bon di machine à voter donc on comprend que président Félix vraiment à décevoir bateau par rapport il y a montage que vous confirmez ce montant vraiment que ils a faux biloko bokecha zolo bana muto atanga kolandeti wana da muto amelia gene azokomo loba babilobela bokechu boyebi niveau d'étude ne bolukele centre mo ya récupération na poto bolukele s'il vous plaît.
baza belé na ba Francis Kalombo so moni marque ne o mona ka aza bantu te porte parole à JB yo yebi ke yo binela Kabila Mukongo nkoba na mboko botindela bango be mission batala ngana liake pa Katumbi te Katumbi azande master ya président Abso Félix na ndenge bakenda otala ne ba match na Maroc ngana combattant UDPS soki yalinga meka parti na biso akuta na biso na nzela Katumbi na liake pa na ote Kabila kanela oya te po mela mbongo na ya mbongo ya ba iranium o mela e commission Katumbi yo Francis Kalombo yo ya oloba yo batutu na ba Mike Mukeba yo o tuba oloba o tolobi mututu oya koyela biso ambriema po salir muto peuple a opé sa confiance fati akokuta ana biso Voilà, merci beaucoup. Vous allez comprendre que vraiment, présent, en fait, fils Mukoko, mais au comment on a été que Moko et ça la moi embriément, toujours comme on a moi confusion, Lélo, qui est derrière Félix Tshisekedi? Le peuple. Le peuple. Bazo comprendre te. Vous n'avez pas besoin de peuple derrière Bango. Peuple aza derrière Bango. Basali jeune à ma marche. Total so peuple aza derrière Bango marche en Wessim. Dans le 26, vous avez exclu. Toza te na marche na Bango wana. O ba olinga ba kende ba tumba ba biwa seni. Po Kabila akoka kotia état de siège. Po ba élection a poussango. Toza te na marche na Bango. Na kotambwisa caméra. Bota la ndenge. Marche wana sambiso esimbite. Yo soko bengi batu na feti batu balobi bakoya te to babi baza empêché. Il faut bando finga bango panza bango sango. Batikeli yo biloko po yo lia na banana. Biso le to sala ba marche to benga bango. Marche planifié na batu a Kabila po ba boma batu après les ba boma batu. Batia état de siège après banda ba négociation pour passer la transition. To timbel bino to timbel bino. Le problème est alinde na minute to lo bana bango. Na ba marche nyo se ça maka. Ba président na bango ba ya kaka bango mongo. Baso ya koloba pamba bato ta bato. Oui, merci Fils Mukoko. Tomoni, il y a une délégation aussi. Il y a des opposants. Il y a ceux qui payent le président Félix Azali pour en Afrique du Sud. Pour ne pas coûter en Afrique du Sud. Alors, Boni Solo, il y a un candidat commun au Tozolobela. Est-ce qu'il y aura toujours un candidat commun dans le stade Otokomi Oyo ou bien Rosalandenganin? Ma solo candidat commun qui pango sousté. Pour batouana même Nzamba ya gopé sa bango on a vision. Keza Fati ba oboyo lo ba vision wan. Nzamba sa pesa bango keza Fati me ba oboyo lo ba keza Fati. Ngana minito na oyebiso candidat favori. Omoni moya commun et commis démodé. C'est favori. Candidat favori eza Fati. C'est favori par rapport à quoi? Par rapport à sondage, par rapport à la popularité, oyo point à parti naï. Par rapport à bao batikali. Vous assure que vraiment présent candidat Mokia, candidat Kinki, candidat Kamere, candidat na barondi mande yo solo bake bape saka ye ni moko. Mokia na batu, yo ebi komba parti Moki. Tena tunyo ka batu na sur cette question to bien. Tangela ta komba secrétaire général moko ya parti Moki. Mais na IDPS so ebi Kabund, o ebi Fati, o ebi Fils Mukoko, o ebi Kabuya. Tala leader a bongo yo journaliste oyebi komba parti net. Oyo ozwa kink. Parti no yebi kombo la. Toke. Parti ya Fayou Luana SID. Eza na basankusu. To ezaka na avenue de l'enseignement awa na Kasavubu pe ndenga leka na batevi. Matungulu. A part de bayeba na Banque mondiale. Parti na ewana. Eza na bolobo. Nazo PZP. Ko peze na nini? Ye pas mindele.
problème ezana na minute oyo mo yebinde bazawana Fatinde candidat favori bango tu wana bakobi omoni mutu mususuko sala musana osoko za na ba hotel na ba boutique no teka ba mapa neti ba fayu lwana mutu musu continue boulot na yo olinga omona mwasi abatute ozwaka bango neti ba kamere boko sabatute na minute ndeza boye bo pesa na mnonga conseil te po batake Fati biso tote minduki siko. Oui, fils Mukoko. Il y a un ancien dignitaire, il y a Deuxième République qui peut Tolanda qui peut Azul qui surtout toujours en parenthèse par rapport il y a ba contribution ba $1 au Bosenga qui wana Azul ba impérium moko il y a ba $20 ba 5 ça il y a longtemps mais bon on est kenda et puis lelo bozolo ba ke ba pesa kambongo wana au moins un grand parti comme le vôtre vous acceptez la contribution marque wana moyibi ozolo ba ne zande ngwanda ozobanga koloba kombo ne po autindelo batu babo mongala banga kati Ngwanda voma ba Congolais bino batu bolanda ke voma kuna diaspora bokamwisanga boyebi teke Ngwanda ati sekeda benga na kanene timbwa na primati boyeba ate Ngwanda na ati sekeda benga ka kombo terminator c'est un bandit c'est un terroriste bino bakasi nzete to tchao na mai banini esali santé goshani Ngwanda wana boyo kaka wana Ngwanda wala moyibi ndoki makile lumbake na solo ya ba Congolais assassin akima ba crime wat ye bilobela yeso la chaka mbongo na parti na epa iba mbongo biso do supporta parti na biso poto za na maloba koyebisa Félix IDP ces pyramide renversé ba combattant likolo mukonzi na se pe makambo bazolo ba ke Félix azwi mbongo na parti so yo zwi mbongo okokaboela o ba combattant tu neti ngande na zabo e Félix so azwi mbongo akopesa combien. Pour depuis to yeba na Félix na mamba parcho na on allie pas na été na on a 500 francs des fois bino ku ba combattant diaspora nde boye danga mbongo wana bolo ba Félix azwi makamu yoga si na parcho so yo zwi mbongo biso to kondima oka bongo aba betaka batuti combien de dollars ebele bilobela biso moto ko pesa Félix mbongo wana koleka 3 millions bayoki mutema mabe po batuni ba banquier wana o to signer na ba contrat position en bon waï de pes nini ba banquier ba si ba mbongo wana komo kende koleka budget ya chiba la nebele yango nde ba komo kamuté amabi mbongo wana tozo zwango poto sa campagne so Kabila organiser ba élection te to ko memango na révolution na soulèvement bo pesa $1 to ko memango kuna pona budget nde tozo sala eza pona campagne so Kabila sa si ba élection te to zimbongo wana to sombele en matériel pour to benga la dictateur. Vérité ngwana, vérité ngwana. D'accord, merci, nous sommes arrivés à la fin. Mot de la fin Nino Koro Ibisa Nino Koko assuré ba peuple congolais so ya awa pe ya libanda ya mboka par rapport ya position na bino sikoyo ba retenir nini. Position na biso za tozo kende ba élection avec ou sa machine à voler. Poto timbeli machine ane za te soto kete Kabila o kende ba élection na ba ventiria ba mokia. Na ba kinki. Tozo kende belex bato ba lo balabino non à la machine à voler bazana ba représentant na seni bazo ya koko sabino boule na bango eza to kende na transition to timbeli bango yo mutolande mission kabola ngwe pa bato balinga ba piquer tension likola buzo ba boketu bolanda ke pona nini likola buzo ba boketu na ba Francis Kalombo wana biso tozolo ba ke ndenge zana oh biso tozi position biso nde locomotive bango ba wagon balandaka biso lettre loba conférence nationale et souveraine bango baloba constitutionnel et là on y bango bakoya ko apprendre biso ba leader à Nouveau Testament yo mutozolanda ngana émission kabolango po ba Congolais balongwa na lokuta ya batune bangwanda ba criminel Moutero Sarana Félix Tolobi to s'occuper na epé to diminuer. Na tondi bino boton la lutte continue.
Luta continue à Victoria Kerta et lobby fils Mukoko pour la UDPS. Merci beaucoup Bandoko Bolandi Biso partout. Zouakaka émission Oyo Ndenge fils lobby Kabolango pendant 50 personnes. Yolandiango joue 50 personnes Kabolango et puis beau s'abonner vraiment pour beau Zouaka ba information na source hein biso de ko sarate biso to ko le batte que o teto ya kati pani o ezali ba question ngai ma réponse est à fils Mukoko qui est la bouche autorisée. Il y a UDPS un grand parti à République démocratique du Congo. Merci beaucoup. Maman Chantal Ayaou, merci également à Papa Osé, merci à Rebecca na Bianca, na Pesimbote na Conspi na biso Papa Didier Lopinga, hein, na consort na ngai DS Lopinga, ça m'a pas molé ce que zali pe Maki na merveille. Après ça vous nombote merci na Simplice Balunga, kuna na Ngwandu, Timothée Rissasi, na peso mote Noël, Boyembe grand chef papa na Orléans, pe toute la famille Boyembe kuna na Châteauroux, hein, na Bénédicte Boyembe, na moni Jean-Mathieu pe na moni Rita Boyembe Yanfou, zama pambo na bino mama Brigitte Malanga, venangai Jenny Dienakwiza, na mama Hortensia kuna na Paris, na grand couturier et puis Kapinga, balobi mutatongela Macron. Alors, merci. Derrière la caméra, c'était notre ami Joël Gonago. Gonago yaba Joël. Puis dans montage, il y a Nderonangai Aimé Lukusa. Nzambe apambole sikazali. Tokutani prochainement puis Torokenepe de l'autre côté. Tu rejoins moi. Makanisi il y a à côté wana ndesika walubi kino bazali un peu corrompu. Torokolandango awa toujours na ABC wana boza toujours. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.